Tant Gilles alingi te lokwaza muta ayokaka ayokaki mbela wana abileki nga musale leke bele na posa na Samuel komona kata village na ngai na mboka papa na ngai nde kote na kendaki na mwa oyo apesaki kozwila ye mabele na ye po asalela bandeko na ye nyonso ya mai ndombe eloko motema nelingi ndenge naoloba lelo kombo na nga mbo Mushene Nkei. Soki omoni babengi Mosengo mutu azobenge Mosengo ayebi te basakata nyonso bazolanda ngai Pasteur Denis olanda nga so omoni babengi Singa Muju basakata bayebi biso tuuti na famille ya chefferie eza impossible na kokende kosimba kisi nakoki kokende kotia liboko te na ndako ya nganga so na kosi musakata nyonso ademantir alobaki mbo alobi lokuta biso tuuti na famille ya bokonzi nakoki kokende pa nganga te nakende kosimba kisi Gilles alingi te okasi na ye nayebi kaza na kisi makasi ana kisi makasi apesa kisi na komone Seigneur Jésus Christ Yoshua Mashiach obebisi molengete obebisi po mutu apesaka kisi ya makasi po bapredateur babango fozaka Yoshua Mashiach ndeko wana ozomona alingaka te babwaka ye alingaka TV te abandi kozwa mbongo lelo te so lelo moni bazomone na TV bamoni alobi mpo na nini bakomi mowumbu ya bato bazodetourne mbongo ya leta donc azolanda mbongo ya peuple so yango te ka mpo na mbongo so aza na mposa bamone na TV nde bayemba ye banzembo ya mobimba. Bana Kinshasa mokili mobimba bonne année na bino nyonso. Premier invité na ngai ya année 2022 ezali mwana mboka mbo alengete oyo azali petit frère propre ya mwana mboka alligator. Quand on dit alligator, on voit inspecteur général et chef de service ya IGF mwana mboka Gilles Alengete. Kasi toye na matete awa to solanai en tant que natif ya matete. Véritablement na matete. Petit frère propre ya mokonzi. Toye baba vérité mosusu mon lelo kuku ekobana poisa. Est-ce que Gilles Alengete azana goa oyeba yango vérité lelo? Est-ce que Gilles Alengete azana moi singana loketo ya famille lelo mbo Alengete ko refese nyonso lelo bo zapete lelo ba vérité ko bima kuku ekobima na poisa. Po kombo wana ya Gilles Alengete komi ko sonner batu musu kombo ya pamba. To tenga Gilles Alengete na beglise musu ba komi kutu so ba ngaba benga demo ba Gilles Alengete demo kimi ekomuka musaba babatu. Donc kombo wana ekomo sonner ekomi kombo moko vraiment to ebite to benga ngone ngini. C'est normal pour appeler petit frère à Jésus à cadre idéologie. Moi na mboka mbo Alengete bonne année. Bonne santé. Santé kitoko. Matete ndeni. Ni Britannique bana matete bazaki. Na bien. Yo koli na matete. Obotami na matete. Oko changer ta commune to ke ta gombete o ke ta vérité mais o linga o za na matete. Le na bengi o zabi ngako na si ok to sa émission na ville o kaka na Oni Britannique. Po nini ngaka matete nao? Matete za mboka na ngai namoni elo na okima bango te. Za mboka na ngai mukonzamba o permettre na bima matete na obima mais pour le moment naza na bango na tondi bango te. Bana Kinshasa pe mokimo balingi bayeba lelo yo mwana mboka mbo Alengete yebisa biso nanu mwana mboka Gilles Alengete azali 40e ali bota na bino botami ali ma papa moko mama moko. Gilles Alengete azali 3e. Azali 3e mibale bazali liboso na ye sona me repose en paix bango nyonso ba mibale bastika mokili batikala 8. C'est ça biographie ya femme. Yo za 40e. Ngai nazali nde toza 8 nga na lelo 5e. Yo 5e. Est-ce que
Puis ça biso beaucoup ndenge na yaya na bino na kuna na vie comportement na ye pour na la journée d'investigation na yeba to bimiselo mona kati na yo opinion et comprendre source ya Gilles Lengete beaucoup la ndenge nini ya na bino za kino ndenge nini pour lelo yo kombo wana e koma lokola nguba to lokola lipe bacha mwamba na Congo mobimba to na vila Kinshasa. Gilles Lengete azali mutu kwa mutu nyonso me akolaki na ye na vie na ye alingai mingi linie na ye abandola na linie na ye mingi ya kelasi asalaki mpe masano asalaki mpe sport karate taekwondo ekoma na moma moko ekoma epresio na papa po papa monaki azalaki très intelligent ndozwa kaka liboso atikaki kokoma ba 5e te biso ko toza na mike papa monaki oyo mwana ofuna tia coup de pouce yango papa aboyaki makambo ya sport apusaki na nzela oyo yakendaki mpe azalaki nango makasi alingaki mingi kelasi ntango bato mosusu bazosala commerce bazotika baklasse bazosala acop me ye azalaki mingi kelasi alingaki mingi kelasi so awuti classe lem so akosala mwa likambo na ye mwa konini na ye me mingi vi na ye mingi aseba azalaki classe azalaki différent par rapport à défaut nezalaki nini défaut ya Gilles Lengete tant que grand frère na yo défaut nezalaki nini eloko nini yena papa bando beba na soki papa agaze ando silika ezalaki nini défaut na berere na mingi ezalaki yena papa bande ma obeba te po basali ba camarade papa lingaki mingi balelo kwa ba camarade bakosa likambo ko bino nyonso boyebi te me ye papa na mwana basali yango donc abanda oyoka o papa na banda oloba pe alingaki mingi Mbo Lengete na ngi to expliquer biso makambo yo po bato ba comprendre qui était Gilles Lengete na kala et puis to comparer na Gilles Lengete lelo yana wa bandi musala na IGF depuis quand parce que tout le monde en plaire na ekaka siko l'air Fachi Beton PC musala l'air Fachi Beton a élevé mais na IGF bandi musala na nini ça fait combien d'années kaza na IGF. Il a Lengete, si je pense bien, moins 2 ans, où le président Fachi a élevé la inspection générale état que chef de service à 30 ans de carrière dans la inspection générale des finances. Tant que ça la classe dans la campus, concours et ndenge pekaye pour na beninga mususu kasali concours na ye zaki te pona tata pona mama pona ndeko te opandi boye tomoni na tanga mobutu ba publier to ta na TV ba kombo na ye bimi abanda musana na ye tinde lelo président Félix Tshisekedi ayo tshé na grade na niveau ya inspecteur chef de service. Merci mon mboka Mbo Lengete to kende bien merci bana kini bozo comprendre na bana poto mwana mboka Mbo Lengete na ba investigation onga na sali Gilles Lengete na yo mingi bokindaka na bendela nga na yebi ke boza bana matete ne grandi ya matete kuna na bendela na mai ndombe mokenda kosala ni surtout yo je me souviens monu na Bandunduville ba séjour rebelle na sale pe investigation sur yo non esirité nangi lelo obisa biso na bendela kuna na mai ndombe okenda kosala ni surtout yo mona mboka Mbo Lengete. Président Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo, président de la République, Robaki Moutou Fazonga na fief na biso papa na biso azana chefferie ya bendela mais aboti biso nyonso na Kinshasa place olanda nga wana église wana mona place papa na ngai na mama na basala mariage. Okay. Tango Gilles Lengete loko aza mutu ayokaki mbela wana abileki nga mosala eleke bele na posa na Samuel eloko mona kata village na ngai na mboka papa na ngai nde kote na kendaki
na mwa oyo apesaki kozwila ye mabele na ye po asalela bandeko na ye nyonso ya mai ndombe eloko motema na elingi tisiko nga nayebi te asalela bango ezala lokola symbole puisque papa mokonzi aloba ye moto nyonso fo azonga na fief na ye. C'est ça. Biti ya visite na nga na bendela yango wana. Merci go bato mosusu bazoloba ke nganga ya Gilles Alengete ezaka mboa Alengete yango mpe ndenge osabiso vérité na village kuna okendaka kozwa mwa funga te mwa beya bempem te ozokosa biso boye ndenge naoloba lelo kombo na nga Mbo Mushene Kei. Soki omoni babengi Mosengo, moto azobenge Mosengo ayebi te, basakata nyonso bazolanda ngai, Pasteur Denis olanda nga. So omoni babengi Singa Muju, basakata bayebi. Biso tuuti na famille ya chefferie. Eza impossible na kokende kosimba kisi. Na kokende kotia liboko te na ndako nganga. So na kosi musakata nyonso a démentir alobaki mbo alobi lokuta. Biso tuuti na famille ya bokonzi na kokende pa nganga te na kende osimba kisi. Biso tokende osimba kisi te. So tobotama na bokasi eza ya kobotama, eza ya famille, eza ya koluka na kata mokili tobotama bakomo memo kota bokende ozwa kisi te. Gilles alingi te bokasi na ye nayebi kaza na kisi makasi. Ana kisi makasi. Apesa kisi na komune Seigneur Jésus Christ. Yoshua Mashiach. Obebisi mbo Alengete obebisi. Po muto apesaka kisi ya makasi. Po ba predateur babango fozaka Yoshua Mashiach. So kozo pa nganga na ba oyele peka mbongo na mutu muso apesa pe mutu mususu. Na sikso pena Alengete komi nongo na mboko oyo chef de l'état na discours na ya nation azosola na peuple azosola na discours ya nation tanga pays chef tanga musu te tanga Alengete vraiment pegi na oyebiso lelo ndeko wana ozomona alingaka te babwaka ye alingaka TV te abandi kozwa mbongo lelo te so lelo moni bazomone na TV bamoni alobi pona nini bakomi mowumbu ya bato bazo détourner mbongo à l'état donc azolanda mbongo à peuple so yango te ka pona mbongo so azana posa bamone na TV nde bayemba ye banzemba mobimba oyebi bato bakopera na etuna bango ske Gilles Alengete alinga babwaka alinga yango kute abanda oboya yango banda kala mais akomi siko obligé soki basali musala na bandinga il faut ayebisa population nde lelo elongine komi komonana pe baomona ke musala azosala ezokende lolenge wana me na volonté na ye balinga batika komona elongine na TV te mpona oyebiso bato mosusu bana kata matete baye komona elongi na ye lelo puisque ntango asisa ye classe azwi musala na ye akenda kofutela lemba site mama Mobutu ndenga bima azonga matete te oyo baye na nsima bana ba 20 à 22 ans baye koreconnaître so elongine lelo cela veut dire alukaka na ye abanda aluka succès te mais musala est obligé mona mboka mbo Alengete nabi te kobimisa secret professionnel to ba idée ya mokonzi par rapport ya village d'origine na niveau ya bendela na ndenge musala ezotambola na mboka ya bendela kuna ba projet d'avenir ezali pona petit peuple quand même ko babilanga pia makambo belé na cadre toujours ya ko respecter maloba ya mokonzi ya mboka ndenge asengaki ke mutu nyonso ayeba ko bongisa na village na source na ye chef de l'état la kisi par exemple lelo tamboli ti na village d'origine akene ko swana peuple ya Gilles Alengete tozoyeba te to ya mbo Alengete tozoyeba te ba projet d'avenir Gilles Alengete pona bendela ezali ndenge okutana nanga nakendaki nde nazongi nakenda ya mbami baye nazongi elingi olobaka misu neza kuna mais mpona koloba na nga ke nazosala boye
nana se prononcer te mpe aloba nanga kenda kokende mokolo boye nana alobi te donc nayebi ke aza moto ya surprise aza moto ya calcul surtout lokola touti na bafeti amikangami na ndako aza kopema nayebi ke ntango akobanda nzambe aosunga bana bendela bayebi ke un jour baomona ye aoya baotunanga mingi bato ya diaspora parce que na 2023 Gilles Alengete apostulé au candidat président de la République to député parce que vu kombo vakume comme makasi yo bakambo belé o bomba mbo Alengete ndenge nazwa temps moke osola na ye banda kala aza kuna ide wana te na pousse na bi opesa candidature omoni fo sabwe un jour opesa candidature bimbonga aza administratif nako opesa candidature te na yapi na ide wana te na oza pe nango te donc balongolaka bango na ide ke Gilles Alengete akozala candidat un jour aza candidat na parti nini plus aza fonctionnaire aza pe na carte parti moko te na liboko na ye somona oyokisa yango tomonaki Gilles Alengete na réunion ya parti donc aza ne kaka administratif nayebi te un jour soit si mosani na administration lokola ce sont des secrétaires généraux nayebi te ambition eza nini mais pour le moment ide wana eza te bakutanaki na faci ndenge nini mpo mpe na chef de l'état alote baza ebele chef de l'état faci beto akozwa mpe muluba ndeko ne muluba atie ye wana comme chef de service mais azwaki mbo Alengete wapi yango mpe calcule chef de l'état ekibala moko Gilles Alengete comme numéro 1 ya IGF papa mokonzi aza moto ya mayele mpe moto abwanya ntango azali na ngonga koluka wana ezalaki mpe kaka ye moko te wana mingi eza présidence moto koyebisa o nde bamonaki oui il est capable puisque ezalaki kaka ye moko te elai mpe na bato bapropozaki me ntango baponaki ye batie mpe bapréambile papa mokonzi apesi sécurité puisque soki Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo te nde nayebisi bino alingi te nde aza na bomoi te oui puisque baprédateur oyo ye aza kokanga oyo baleki meme ye alingi te na mbongo oyo baleki ye meme na koboma boyebi bango Félix papa Tshisekedi apesi basoda apesi sécurité yango azosala mosala na ye na kimia soki azali kaka sans sécurité azotambola boye je ne crois pas lelo tokomona frère na biso ndenge aza wana donc aza entouré dans les bonnes voies papa mokonzi atie na bacondition oyo eza réel yango wana mosala eza kokende bien bino na ndenge ya famille bolobaka nini omonaka ya na bino ndenge nini mpo ondira koma mo indifférent même na famille parce que bozwaka mpe ntango okutana na yaya okutana mpe na famille ya koma kaka ondire esclave ka ya peuple kaka koluka mbongo ezonga na kesa l'état to ndenge nini na ndenge ya famille na ndenge mpe na libote boye mpe ovandi mpe na yaya mpe bozosola mpe ntango azwaki bokonzi abengai biso bandeko na ye mpe baleki apesi biso mpe bacharge abi bomoni nazwi charge oyo nazwi ezali guerre nazopekisa bino bomela me bino boye ana lupango bosala feti nga nayebisi bino makambo ya feti te eza charge faut totravaille soki totravaille tozwi réussite te tofete ya teke nde banomenga bino bofeta boye atomboka kutu mpo na ye elingi oloba nini sala liboso réussite nde moto koya mpo bofete ayebisi biso abi aleki makambo oyo mike oza esunga na ya te osala opesanga compte rendu mpo nakomi na charge ya monene na motu na ngai to ezaka likambo ke bopusani bobengi ngai soki likambo ya famille ezali ata ya moke bino bosangani bosilisa yango opesanga compte rendu epuis mokolo ayebisaka biso yango ekotaka na matoi mpe na motu ekoma ndenge wana mais aza na indifférent te tokutanaka na ye soki na ndako bovanda bosola bolia boomela mais ifo oyebaki ye akomi na charge ebele donc kolongola ye na bacharge ya mike. Merci beaucoup que ma vérité ezobima moke soki bakongolais bako retenir quelque chose sur bilan
ya mwana mboka Gilles Alengete na ba collaborateur ne nyonso na musala o ba sala bato ba retenir nini eloko nini Gilles Alengete asali depuis chef de l'État a nommé ezokini une année 5 mois toujours nager vers 2 ans. Gilles Alengete en tout cas elongo na inspecteur généraux va créer ebele mais honnête ngai sepelisi nga mbulu eleki eza patrouille financière. Eza patrouille financière ole kotika kaka mbongo baye bazwi mbongo ekei bokomi kolanda ngo pour empêcher déjà au départ mbongo alete bima po mutu akende olia alobi bakanga en tout cas eloko wana oyo Gilles Alengete asalaki en tout cas eloko emarke nga na ne oyo eleki yango wana nayebi te na 2020 loko ake kopema boye 2022 loko ake kopema boye nayebi te na 2022 po ye mpena ndenge aza na songo empêche ye il faut empêcher kopema do apemaka te donc ye vraiment empêcher kopema po ndenge aza na ndenge akopema azongi bebe ntango oyawa ntango oya mosala ya makasi ebandi po ye mpena aza bosser mutu nyonso atravaille na ye ayebi aza bosser donc ndenge ake kopema bongo ntango oya bino bato boza kokompanie boye bango ke souffrance ya mosala na mosala bokosisa mpe mosala 22 heures otika na 1 heure de temps pamba ovivre donc c'est ça eloko monene onga asepe na ne eleki patrouille financière oleka totika mbongo ekenda tolandaka ndenge mpenda ye na baninga bainspecteur généraux nyonso basala eloko na tuka bravo na ma part Gilles Alengete banani bazaka surtout adjoint na ye bato bele bayebaka te ke réussite ya Gilles Alengete eza ensemble na ba collaborateur na ye eza ensemble na ba collaborateur na ye toza na Victor Batubenga bazali adjoint na ye toza na chef du cabinet inspecteur général Yeleza kaza na baninga na ye belo bazota tokomi na suka mwana mboka Mbo Alengete tala caméra toza na 2022 conseil ni repesa grand frère na yo Gilles Alengete o mona mukabeta pe mbona bakolo babinaka mais pona ko batela yaya pe pona ko batela mokonzi babanga mokonzi te batosaka mokonzi peut-être les kamu rolingara au conseil na kusu pour so attente bosa na 2022 nino ko ebisa ye ona sande teza fara na yo yebisa eloko na olobake yaya bunda sala le conseil na opesi na chaîne te na opesi na télévision te conseil bapesa yango sika obatama mais na opesa ye kaka courage ya bunda sala conseil na opesi na place tokozala biso na télévision bapesa motu conseil te ça conseil te. Merci Mbo Alengete moi mot de la fin mon mbote na famille parce que pesi biso vraiment opportunité pour lingara TVT mais de temps en temps sona ye ma tête na zio na chuki moi interview accordé quand même ça exclusivité mondiale non ba mona famille ya Gilles Alengete na TVT mais Mbo Alengete ondimi kokoloba pour l'intérêt à peuple obi pour l'intérêt à peuple na oloba ondimité en tant que petit frère mais en tant que Congolais pékinois pour l'intérêt à peuple Ngoloba mot de la fin pour clôturer. Bon, na couper ça ka bakinois ba Congolais nyonso baza na kimia na musalo ezo salama kolia nango ezali nzamba pamboli budget na biso komia makasi pour permettre pe entreprise publique mususu fungwama fonctionner na ndenga makasi. Donc toi kaka mpiko to bunda to cha dikia na Nzambe Simba apesi famille na ngamo mbote apesi na no muka mbote apesi bana matete nyonso mbote o nyonso bazana kati ya diaspora o bayebi mbo musheni kei na o bayebi ngate apesi bango mbote makasi. Bonne année 2022. Merci. Wana zala kimbo musheni kei donc nga bien Mbo Alengete
parce que c'est le petit frère propre. Il y a mon amboka Gilles Alengete et puis il y a très compliqué. Il est très compliqué même au bon reçoit une émission boy alinga TVT. Alinga TVT mais aux exclusivités mondiales parce que vous connaissez que Gilles Alengete est extraterrestre. Et aza extraterrestre te. Aza la famille, aza la bandeko, aza la bana, aza la mwasi, aza pe na bandeko. Neti ndeko na ye mbo musheni ye oyo bomoni oyo. Mais vie, moi je suis journaliste d'investigation, nalingaka koluka nazo information pour battre musu bozo kanisa ke Gilles Alengete azali muto oyo abimaki na cimetière, abimi mbala moko boye o fachache, swazanganga to nini. Boyoki ba vérité oyo euti kobima awa. Donc azali congolais de père et de mère ya kosanate, azali d'origine ya Maindombe na mboka ya Bendela na kokende lisusu na Bendela na kende ko filmer Bendela bomona ba village d'origine ya bato parce que muntu oh naza mokonzi naza gouverneur naza boye naza ministre mais source na yo est-ce que ozobongisa est-ce que ozolona quelque chose pour accompagner chef de l'état pe pona moi libanga etongama avec un partenaire idéologique, point d'interrogation. Tout le monde a dit que Koya, bonne année na Poipan, bonne année na artiste musicien Karmapa, moi na ma TTP le sous, bonne année na Yemoko Alligator, mon amboka Gilles Alengete, autrement dit gendarme financier, oyo na 2022, tout ça cause là, makambo ya sika, awa, outi na moi repos, tango zo ya boye, qui a des donc Gilles Alengete valeur colonisée et la colonisation durera très longtemps et nous remercions le chef de l'État Nengo Opesi Congolais Gilles Alengete pour asa vraiment musala et à quoi accompagner Vision Nao. Merci beaucoup. S'il vous plaît, abonnez-vous.